mokile ke la ma isali mami buwe bele olelo ye banite matendo mingi na bino bande kobalandi ya vomu television totombele bino lisusu boye ibolamu na kati ya emission na bino mokolo mwalilo toyebi ete biso na bino tokutana kana emission mokolo mwalilo sena tina ya kotalisa kabino manaka na biso baindo na kati ya calendrier africain lolenge yango ezalelaka talantina o biso na bino tokutana kalisu na kati ya emission oyo nde esengi toyeba ete mokolo mwalilo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwansona tokumibale na sambo na sanza na biso ya sambo bopemi na biso ya sambo mobu monkama na tukumisa tuna mibale na ile kona biso ya mibale zali bongo ile ko ya kyanzu ile ko benda suka na kati ya sanza oyo ya sambo tukubali saka yangu na manaka ya bapaya mukulu mwalilo singito iba ete tuzali bongo mardi le 6 avril 2021 tukubali saka yangu pambate boso sula malunga eko kabongo kuzala kasi mukulu yangu ya lilo le 6 avril nini yango esengito yeba lokola événement du jour mokolo ya lelo le 6 avril 1921 ezalaki mokolo monene pona biso baindo pamba te sima na biso kouta na bowumbu ya 430 ans otonyokolaki bana Israël na mabeli na biso ya Egypte kofuta biso pe yango nde tata mokeli akanisaki na kotindela biso mobikisi na kombo ya Mfumuki Mbamba oyo wapi tode kokembela mbotama na bango le 9 mars 1889. Kasi le 6 avril 21, ezali mokolo oyo Mfumuki Mbangu abandaki misala na ye. Ya kote ya baindo na molongo mobimba, tozongela bonzambe ya bakoko na biso. Mfumuki Mbangu bango nani? Mfumuki Mbangu bango bazali mobiki si ya baindo. Pe elongi ya tata mokeli epai na biso. Yango na molongo mobimba mokolo mwalelo sengi toyeba. Ezali mokolo monene makasi mpona biso baindo. Tango mosu lokola histoire na biso baindo toyebi yango penza te. Yango isalaka biso pasi. Kasi na nzela fomu television yango toyebisaka bino bokoyeba makambo ya ebele bokolanda bemisio ekolanda biso nsima bokolanda manaka nyonso tokolakisa na kati ya fomu television mpona mokolo mwalelo na ntina ya kolakisa monene ya mokolo yango kasi lokola etando ezalaka ngonga tokobeta pena lisolo mozindo mozindo te tozala kaka branche na chaine ya bino fomu television nde esika tokokuta bandimbola ya malamu pe maye ya malamu pe baevenema ya malamu oyo elekaki na masolo mpona bobandi misala ya Mfumuki Mbangu soki kaka bokopesa liso na bino na kati ya emission ye mokolo mwalilo bomo mesano ya mbu biso na bino tokabwana tokenda kotombela lisusu ya mbotama elamu na baepanso oyo babotami bongo mokolo mwalilo na boyike totombeli na banso bambotama elamu kimia Mfumuki Mbangu na bango bobandi misala ezali likolo mabota na bino wapi tokei kotombela mbotama elamu epai ya Nengwa Nkusu Nkyambu Malawo bango babotama bongo mokolo mwalilo yaya totombeli bino bambotama elamu elongo na baebanso babotama bongo mokolo mwalilo tata mokili kimia Mfumuki Mbangu ekanisa kozala na bino na bomoi na bino ya mokolo na mokolo totike sika na bandeko na biso ya regi bacela biso loyembo o tosepelaka bambotama ya mokolo mwalilo tosepela matono mingi bandeko balandi ya fomu television wana touti bongo kembela pe kosepela bambotama elamu ya bandeko na biso banso baye babotama bongo mokolo mwalilo bomo mesa tokobakisa bino mapamboli likolo ya bomoi na bino tokoya kokembela kosepela elongo na bino na ntina ya kokabula mpenza bisengo ya bobandi misala ya Mfumuki Mbangu pe ya bambotama na bino tala wapi emission na biso ebendi suka nde tozongeli suku na eteni ya regi na ntina ya kotala elemo nini babongiseli biso lokola video ijour ya mokolo mwalilo tonda elema ona bokebi biso na bito kutani na sima na yango lelo bokeba ba mouvement ebele mindele bakeli
balingi ba faire croire pas ya batu ete yezo azalaka te. Ote esclavagisme ezalate. O peuple akoki kozala na guide te, akoki kozala na leader te, akoki kozala na mobikisi te, kaka mutu na mutu asambela nzambe na ndenge na ye. Lokuta ya Satan wane kozwa esika te. Pona nini? Nzote ezanga mutu ekotambola ndenge na. Pour me gagner, nous avons même ceux qui se regroupent, qui sont en train de se faire. Si on a un bino, on a un bino. Pendant 5 siècles, il y a des gens qui ont dit que la Bible est avant Fumukimbango. Si on a 430 ans, comment avant Fumukimbango? Les lois africaines étaient les miens et la mouki. Monica Kassango et Fumukimbango étaient mati. Oh non, Yezu a zalakate. Oh non. Bato bazalaka na mobiki cité lokute kozwe sikate. Alors barabu bolobini maome pazalate ou bien zala omoni bazo sala mayele po bino pe boboya kondima ete fumukimbango azala po boboya kondimete mobiki azala po soki bozana mobiki cité boza pe na mutu. Toko mela bino kitoko liboso ya bandako. Wanda ki bon na tata. Lusaye de pyramide na sima ya kamera et longa tata mbala pour unité tata pero kwa kombe. Donc c'est le bino penza matondo mingi. Peto tombe li bon na bafutuka banso pe na bayi de mukili mubiba. Bobandi mosala elamu ya mubiki na biso fumu kimbangu. Kimia fumu kimbangu e kwa kozela kati mabota na bino. Tokuta ni biso na bino na mikolo misali kuya. Tsona elamu na kwa fumu kimbangu. Mokile kelama, esalima mibu hebele, olelo ye bandite.